Nandimie tenzamba sayeli biso malamu koleka ti tokomi na fin ya semaine asali biso bolamu soki tokutani lelo awa ngai na yo seke eza bolamu na Nzambe esika otelemi wana na kiti to ya kovanda soki ozopema ezali Nzambe asali quelque chose po soki ozalaki na bomoi te ozalaki na souffle de vie te ozalaki na makasi te tolingaki kozala kati na we esika te yango tokei kopambola Nzambe wana tokangi miso na biso kende koyebisa Nzambe na ngonga oyo ke asali mabe te na koyeba kobenir yo asali mabe te na kopesa yo kosala yo grâce asali mabe te na kosala biso faveur ngolu wana pote lelo tozala na bomoi tozala parmi les vivants pote mingi na ngonga oyo batiki biso mingi na ngonga oyo baza na babisika ya pasi mingi na ngonga oyo nayebi te esika nini bandeko mosusu bazonyokwama kasi ngai na yo Nzambe asali biso faveur tokuta na susu tozala susu na se na présence na ye tozala susu liboso na trône na ye mpona kokumisa ye kende korendre Nzambe grâce mpona bolamu na ye tobondeli na kombo na Yesu. Éternel, Dieu tout-puissant, Papa, ya solo toyebiso na trône na yo Nzambe mpona kokumisa yo kotonda yo Nzambe na bomoi mpona bolamu oyo osali biso Nzambe ya solo Papa nakokanga biseto na ngai te soki yo te Nzambe nakokaki kozala na esika oyo te. Merci mpona grâce na yo Nzambe, merci mpona faveur na yo Seigneur mon Dieu, merci mpona bolingo na yo Nzambe oyo esali ete ngai na ndeko na nga tokuta na lisusu kati na oyo esika elongo toyeba susu kotombola kombo na yo mpona bolingo na yo mpona bolamu na yo semaine mobimba Nzambe ti tokomi lelo osali mabe te Yawe mpona kotika biso na bomoi osali mabe te Nzambe mpona kobatela biso Yawe tika totombola kombo na yo tokumisa yo Nzambe na nguya pote yo ozali elonga oza malamu mingi Papa bolingo na yo Nzambe esali ete tolamuka mokolo ya lelo bolingo na yo esali ete toyeba na kosanga na kati na yo esika bolingo na yo esali ete nazala na bomoi Nzambe soki yo te mosusu azali te kolona sika mwa yango naza kokumisa yo kopambola yo kende susu kopambola Nzambe po Bible elobi Nzambe aza éternel et aza vivant éternellement azalaki vivant lobi lelo aza vivant lobi akozala toujours vivant aza na limite te aza alpha pe omega ebandeli mpe suka se ye tokende kotombola ye lisusu po te kombo na ye oyo eleki bakombo nyonso ye abengami le Seigneur de Seigneur abengami le roi des rois abengami bakombo oyo okoki koyeba eza na Nzambe moko te oyo akokani na ye na likolo mpe na se na mabele oyo Nzambe moko te oyo akoki kobatela bomoi na biso soki Yesu Masiya te nganga te nani te akoki kobatela oyo akobatela aosala mosala na punda Nzambe oyo abatelaka ya solo toyebi Yesu Masiya le véritable Nzambe aza capable na nyonso kende kopambola ye lisusu po tayebi lisusu kobatela biso kobatela mpe bafamile na biso kende kobondela mpe tokei lisusu kotika bandeko oyo nanu bakomi kati na oyo esika te bisika moko na moko azali ya solo Nzambe asunga akamba bango de façon ke rejoindre biso kati na oyo esika elongo totonda susu Nzambe wana toke kobondela na kombo na Yesu Yawe tobandi susu kotonda yo Nzambe mpona grâce na bomoi na biso Nzambe Yawe oza source ya bénédiction mpona biso oza source ya protection mpona biso oza source ya victoire mpona mwisi na bomoi na biso naye kotonda lisusu na ngonga oyo Nzambe po te oza malamu libanda na yo mosusu azali te yo nde Nzambe oza vivant lobi lelo mpe libela na libela oza na suka te oza na limiti te yo nde bandeli mpe suka ya bomoi na biso Nzambe tika to eleve na ngonga oyo totombola kombo na yo to eleve Nzambe na yo to eleve monene na yo po te
mototé, incomparable grand Dieu, irréprochable éternel des armées, oh le véritable, le Dieu capable, Samuel Malonga, Okokana Nyoso, Tikatokombo la Yosuza, Kumama na yo Seigneur mon Dieu, Topamboli yo Zambé, Peto Tikibandeko na Bazwami na Bisote, Yahweh Sikamongo na Mongo Azali Zambé, Tiketo Kamba Bango, Osunga Bango, Pesa Bango Sumakasa Kotelema, Pona Kokoma Kati na Wesika, afin que gloire résorbe pas na yo, O Kumama, O Sanjola na yo, O Boni Sango Abomina Lokumu, Sango Abomina Masanjoli, Alléluia. Avec le Saint-Esprit et nous continuons toujours dans la même série wana. The relationship you've got with the Holy Spirit, and the last Sunday to even akoloba sur l'ivrognerie, drunkenness, l'ivrognerie, yamu to even akoloba dimanche passé. Nous continuer et ça va sérieux, nous va permettre de ça là, je crois fort, de continuer dans même dans bâti dans la Pâques, nous changer tout ça dans position wana. Et oui, comme ma biso, nako yeba susu, nako vivre, oyo nzambe, alingi kati na biso, amen. Et aujourd'hui, benza Biblia na mukanda na Marc, mukanda na Marc na chapitre 1, Marc chapitre 1, Mark chapter 1. Aujourd'hui, Marc chapitre 1. Book of Mark chapter 1. Marc chapitre 1. Mark chapter 1. Autant à partir à verset 23. And we read in verse 23 Et donc, il à verset 27. to 27. Marc chapitre 1, Mark chapter 1. à partir du verset 23 à verset From verse 27. 23 to verse 27. Yes, la Bible est lobby boyé, il se trouva dans leur synagogue un homme qui avait un esprit impie. Il s'écria, qu'y a-t-il entre nous et toi, Jésus de Nazareth? Tu es venu pour nous perdre. Je sais qui tu es, le Saint de Dieu. Jésus les menaça, disant, tais-toi et sors de cet homme. Et l'esprit impie sortit de cet homme en l'agitant avec violence et en poussant un grand cri. Tous furent saisis de stupéfaction, de sorte qu'ils se demandaient les uns aux autres, qu'est-ce que ceci? Une nouvelle doctrine. Il commande avec autorité même aux esprits impies et ils lui obéissent. Donc juste dans Luc chapitre 4. Luke chapter 4. Donc dans Luc chapitre 4. Luke chapter 4. Luc chapitre 4. En verset 18. Luc chapitre 4.
Luke chapter 4. Luc chapitre 4. Luc chapitre 4. Tobanda verset 16 pour Sungabiso. Luc chapitre 4 à partir du verset 16. Totangi Bible Lobby. Il s'est rendu à Nazareth où il avait été élevé et selon sa coutume, il entra dans la synagogue les jours de sabbat. Il se leva pour faire la lecture et on lui remit les livres du prophète Ésaïe. L'ayant déroulé, il trouva l'endroit où il était écrit que l'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres et il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vie, pour renvoyer libres les opprimés et pour publier une année de grâce du Seigneur. Amen. Oui, tu vas y aller sur la Congola Jésus. Tozolobela tolobaki na kolangwa dimanche passé et tolakisaki koma Noé alangwaki masanga banezaki dimanche passé. Nous avons un livre à Genèse chapitre 9 à partir du verset 20 et 25. On a parlé comment Noé alangwaki et ayebaki na komodire mwana na ye kade oyasuka likolo ya kwiti na ye et mutu so alangwa sa makambo malamu te précisément so langwe masanga. When you're drunk of alcohol, livre ya Ephésiens, and that's why we say the book of chapitre 4, chapter 4, drunk of the spirit and not of alcohol. I was trying to tell you how these things are happening because people are drunk. A woman is drunk of alcohol, and they go out with their brother-in-law because they were drunk. And they knew when they were not drunk anymore. To be drunk of alcohol, it can bring you to bad. And that's what the Bible is telling us, to be drunk of the Spirit. And that was what was recommended. Dans le livre 1 Samuel chapitre 1 verset 13 et 14 et ndenge nini ane oyo azalaki akolangwa te masanga mais oyo alangwaki mabondeli ane oyo alangwaki baproblème azalaki nango et ane abandeki kopase ntango na kolela liboso na Nzambe. Oyebi okolangwa baproblème oyebi lisusu te. You don't know what else to do. Donc tellement makambo eleki yo trop. There's too much problem. Obanda okende bisika moko boye. You're going to a certain place. Ozwi mauvaise nouvelle, bad news moko. Eleki makanisi na yo. Ozopusa mutuka. Obosani ke faut telema na traffic lights. You need to stop. Po makambo eleki yo. Because there's too much. Makambo langwe nango. Because you're drunk of ozoposa na même kolia. Po makambo etondi yo olangwe makambo. Et ana komeki na problème. Po makambo elekaki ye. Ozanga kobota. Mais pendant que makambo elekaki ana. Mais ana yebesu komi pusa liboso na Nzambe. Po alangwa susu Nzambe. Na nzela na kobondela. Moyen oyo ana monaki. Ezalaki facile pour naye ya ko exprimer la douleur naye. Et na kati na temple place ana banda osambela et sacrificateur Eli alobina ana depuis quand pona nino ko umela na molangwa na yo boye na kwiti boye et ana yebisi sacrificateur na langwete. I'm not drunk.
Et yo mutomoni ngala langwe. But you're seeing me as drunk. Webi soko komi na And you see dimension. when you get to the Komi na dimension niveau. and you get to the Batu level, baokanga yo and people are mutakwit. thinking that you're drunk Pona ka umeli na presence just na because you spend Nzambe. long in the presence of God. Pona kaka ozobondela It's because Nzambe. you're praying to E God balobi yoza mutakwit. and they say you're drunk. Nde bakanga batu musu bakangi yo zwikisi. And as they see people as Okanga cursed, oyo yo umeli na that's presence na witchcraft, Nzambe. because you have spent long in the E presence batu of God. bakoki ko comprendre yango And te. people are unable to Bamo balobi understand. mutu oyo That's aza ya why when they say this kolangwa. person is drunk, Me Ana azalaki ya olangwa but Hannah te. was a drunk. Et dans le livre ya Actes des And Apôtres, in the book of Acts, totanga lisusu koma badisciple we read how the oyo disciples balangwaki molimo that santu were drunk of the Holy me Spirit, bato bakangi bango balangwe masanga but people thought they were drunk of alcohol. babi me bato oyo balangwe na ere oyo ndenge nini But they said, how are these people drunk at this time? me Pierre alobi bato oyo bomoni balangwe But Peter said, these people are not drunk. so okoma na dimension ya kobondela You got to a level of mpe prayer kolangwe and you're drunk. bato mosusu nalobai mpo abondela And malamu listen, some people, Il for faut them to pray banzembo well, ebete it ebele. needs lots of songs. il faut ayemba ebele And they need to sing along. soki ayembi And ayembi when they ayembi sung and sung and sung, alamoni cette fois-ci and that's when they molimo see mosantu that akiti now the Holy Spirit has come molimo down. mosantu akiti te That mpo the oyembi Holy Spirit has ebele descended because molimo of mosantu sacrifice. azala The kati na Holy Spirit is biso amongst us. probleme It's ezalaka the wana problem is eza manke ya habitude it's a lack of habit omesana na to molimo get na used nzambe to the Spirit of God. etopesaka ye esika We te don't give him a place asala to word, aloba to speak, atambusa to biso walk with us. ntango molimo mosantu And azolinga when yo the Spirit of prie God wants you to pray, yo ntango oza nango na communication na bafone and na that's bato when nyonso you're in communication with other people. yango moi ntango osilisi And that's when bafone you see once nyonso you're finished all talking, oye oprie and you come ofukami to pray and you'll kneel présence na down. nzambe eza The kati na presence of yo God is te no longer obimi inside mutu you. na You mutu become a person, just a person. ozokoka oyeba te And you're obandela not wapi able to start. yango moni en plein And prière that's why amongst prayer, ntako obaye someone can yawn. aza même pas préparé They're mpona not prière prepared to pray. en plein prière And amongst prayer, mutu azokanisa baniongo na ye fo someone is alokota thinking azwa pa of their bato debt. They need to take mpo the mutu aza money. préparé Because the te person is not en plein prepared. prière Amongst mutu prayer, azokanisa so and the na person sisi na is kolobela ye thinking, mpenza "I'm really going to talk to them." mais komo But how kosentir are you présence able na to feel nzambe the presence of en pleine God? prière Amongst prayer, na kati ya kilte inside of the mutu aza wana service, kaka a etikete person is just bato there. bamoni mutu azali They see a person me ye is- moko ayebi aza na esusu wana They te know they're no longer there. spirituellement parlant aza deja ya okende il faut asombatike il faut voyager a ticket, they need to travel. mais na présence na With the nzambe presence of mutu God, wana aza that te person is no eza longer there. problème ya It's a biti problem of oza na getting used besoin to. banzembo ebele You don't te need loads of po songs. yokota na présence na nzambe oyebi masanga ere You mo know, ekomaka sometimes it gets to a time na bato mosusu by other people. ekomaka It addiction just gets to an addiction. même na drogue Even with drugs. kama tozoparle drogue When we talk about drugs, drogue ya kisi drugs ya are komela medication to drink. drogue lokola cocaïne to Drugs like bastilifa bato bakoutilize Stimulants ekomaka people use. lokola It addiction becomes like an donc mutu addiction. wana meline ka That vere person just moko takes one drink, one ya glass masanga of me alcohol, akomi na kwiti but koleka they become more. mpo na kati ya makila na Drugs ye because inside of their blood. masanga deja ekoma Inside their toxique bloodstream is already toxic. ekanga deja na And it's makila na already ye inside their blood. eza na bato mosusu And there's some people, drogue drugs, so amelika moke they just have a little bit. akomi ondira ameli quantité ya ebele And it's like they're high, like of loads se of frota na makila na ye. quantity. So it's inside of their blood endenge moko system. fo molimo And the same mosantu way, the Spirit of akota God kati na is makila na the inside of biso our blood. ete topesa ye And that we esika need to give Him a tobanda place kolangwa to ye be drunk of Him e tobanda ozwa ntango and to take ya time kowumelaka to spend long na priere in prayer. balobi badisciple bazalaki ensemble na priere nazalaka des apôtres chapitre 2 bisika banda kowumela na kobondela ebisika molimo mosantu akitelaki bango e balobi mpo ekokisa promese oyo jésus christ alobaki na bango bobima nanu te na jérusalem jusqu'à ce que
Santo akotondisa bino. Osana besoin ya mamakamzu pour nous salango. Osala ya otondisama na présence na Nzambe. Et présence na Nzambe eko guérir yo na malade. Présence na Nzambe eko délivrer yo na problème nyonso okanga yo. Et yango moni tozana besoin ya kolangwaka. Présence na Nzambe muto salomo na prière ezaki malamu. So langwete omona ka prière za makelele. Omona kaka ezaki bienti. Muto alangwe. Ata nzembo na bage za na malamu te. Yazo mona ngo vrai nzembo salana. Na ibande kumukazaki olangwa tangu wakati nzembo ebanda obeti abiente na diske ya regrete agangi pwani bakati fane continue me bato bamilango elaki te bayeba penza nzembo wana eza malamu te me ye osazaki na olangwa azo regrete pwani bakati nzembo e na explika ebino mutu aotambula na nzela na kwiti azo sote bamaya mike ya mbula donc azomona ngo barivière donc fo azonga nsima po azomona ndeti akodinda soki azongi nsima asote ebana mike baolanda baobeta maboko ye moko ayembaki te kalangwa donc mama eza na bato mosusu fo bayebi so olangwa so okomi na dimension mpenza ya olangwa tolingi eglise tokóma na dimension oyo Joël ezoloba na chapitre 2 ete na dernier jour e bakoyeba na kosopa molimo na bana mike mpe na bakolo eza te mpo molimo evande esalaka eloko te soki basopi molimo kati na yo soki batondisi yo na nguya molimo mosantu eza mpo molimo mosantu epermetre yo kobanda koopere na puissance na Nzambe. Et awa toutolanda na message na biso lelo na livre Marc chapitre 1 à partir à verset 23 totangi balobi ete Jésus-Christ ayaki na synagogue et abandaki koteya et akutani na mutu moko azaki possédé na esprit mabe. Oppressed with a bad spirit. Yeah, na ba anglais baloba mingi na version unclean spirit. Yeah, esprit mabe yebaki na kozala na mutu wana. Unclean spirit was amongst that person. Mutu wana zai mabe te. That person was a bad. Mais esprit oyo ekotaki na ye mutu zaki mabe. The spirit that was inside of them was bad. And the series that we're going through is a series that God has brought us. He wants to bring the church to a dimension to cleanse it. He wants to purify the church. He wants to bring His glory inside of the church. And where it's going to be so that we can live things that we have not lived before in the church. Not because I want to, just because we need to go under the will of God. It's things that I told people in intercession prayer. It's going to make my name bad. And it's going to make the reputation of the church bad. And in the way that God will work inside of the church. And you see, if people don't understand it in the spirit, then that people say your pastor is doing things like this. Na betile ba tu intercession li solo. Ya Monseigneur na Nzambe moko banda prier quelque part tout simple. Et série moko bo Nzamba bandi ko utiliser très fort. Ba costume na yeba ba komo koya. Et ça me pense na kina Congo azuki.
the news spread around that he took witchcraft. But he was spending long in prayer. And it was like, if he was praying in his bedroom, if he was finished praying, his wife and children cannot enter that room. Because the presence of God took over that bedroom. And people in the city they say that he has took witchcraft, but he never had witchcraft. Because he was drunk in the presence of God, and he was going where the Holy Spirit has told him to go. Jesus Christ prayed for this person that was possessed with an unclean spirit. But the good thing is that the spirit that was speaking inside that person. Il se trouva dans leur synagogue un homme qui avait un esprit impur et qui s'écria, qu'y a-t-il entre nous et toi, Jésus de Nazareth? Mutoyo aumelaki na kati na ngomba. Mais azaki possédé. Batu bayeba ite kazai possédé. Batu bayeba ki azaki na yemutu. People just know he was a kazaki ne bien. Mais molimo mabe e kote ki kati na ye e bande ko opérer kati na ye. Alors mutu wana moya progresser la vie zarakite. Et pour que mutu comprendre so someone can understand that this person that's bad spirit, this person needs to be delivered, and you, that person, needs to be taken by the Spirit of God. That's what we read in Luke chapter 4, from 18, they'll talk about Jesus, that the Spirit of God is amongst me, I am anointed and filled to heal, to free those who are captured by bad spirits. That is the Spirit of God inside of Jesus, inside of the servant of God. It's so it can free, it's so it can save the kingdom of God, so it can bring people to come out of poverty, people to come out of sin, and the Spirit of God inside of you. Jesus said the Spirit of God is inside of me, and I am filled to announce la bonne nouvelle. the good news. I'm not here to say bad news, I'm here to say the good news. Bonne nouvelle, oh The good news that is that even if you were sick, oui, bonne nouvelle ezali ata soki ozomona osoki zambalinga peso espoir abobanda lisusu ya sika nyonso tozomona zambe mutu abandaki yango po ekoma na kozala liboso makambo ezalaki te eye mutu abanda omokili esalama mpe bonne nouvelle ezali ata na famille na bino baloka bino me nyonso boye na Christ Jésus olongwe kote ya famille akoloka okomi na famille ya bana na Nzambe. C'est ça bonne nouvelle. Et bonne nouvelle ezali même soko sali lisumu soko pusani pana Yesu ofongoli motema na yo osengi alimbisa yo aolimbisa mabe na yo pe abosani yango libela okomi moto na sika bato bazokomprendre te muyibi wana komoteya mwasi wana bimana bato boya komoteya c'est parce que pana Yesu Masiya makambo nyonso ekomi na sika. C'est ça bonne nouvelle. Oyebi mokili eza na plein de bato ozwaki problème epa na yo atosengi ye pardon ekoki kaka te ozoyeba su te osala nini pardon oyo bato nyonso basengaka pardon oyo bible elobi na biso na
livre à Matthieu, ete osenga bolimbisi. Papa na bino na likolo pa kolimbisa bino. Yoso osenga no pardon. Mais pas mutu wana pardon wana ekokaka. Soko leki kaka mutu mabe. If you go past, you're just a bad person. Soka kutana na yo kaka. If you leave with you, Otana kutana ka mutema na kebeli. my heart went bad. C'est que nous nous pardonner. But maybe you haven't forgiven yet. Because once you forgive that person, your heart cannot go bad. So pardonner mutu. When you forgive that person, Au comme une dimension à comprendre. you've got to allow to understand the power that is inside of the sorrow. Le pardon, c'est une puissance It's a power qui libère. that frees. Et libérer kaka mutu yo kanga kite. Et libérer na yo moko. Also free Mutu you. yo zaki na kanda contre la personne. Against the person. C'est ça. That is Bonne nouvelle. the good news. Et Christ a eu. And Christ has come. Esprit m'appelle. Bad spirit Ibandi koloba. began to speak Katina mutu wana. inside of that person. Eloko dinezali. But it's him Katina yo. Inside Na of biso. you. Yesu Masia. and us, Jesus. Bona nini oye ko trouble biso. Why have you come to trouble us? Wa na ni presence na nzambe banda kwa I want accompagner the presence biso. of God to be with us. Oso komine sika milimu Because mabe when it's banda gone to a kwa place, bad spirits will start to run Na away. kuto chasser en You haven't côté. even captured it, you haven't even Je delivered parle it. de la présence de Dieu But en because of the toi. presence of God that is inside Présence of soit les you, autres the presence of affectés God milliers. is able to affect the Les autres atmosphere. affectés It's able ta to famille. affect the Les autres family. affectés la It's compagnie able na to bino. affect Les autres affectés ma collègue na yo na classe. Ma friend na yo. Posoko komi. Because once you're Présence na there, nzambe the po presence eza of kati God na yo. is inside of you. Ebandi oloba. Starts to Kati na speak bango. inside of Babandi them, okima. and they start to run. Jésus-Christ a me prié là qui pour na yete. Jesus, they even prayed Jésus-Christ for a them. salé quand na Jesus kati was ya tam. just there. And it Pendant seemed like combien de he was temps? for how L'esprit much m'avait time pendant la the Spirit of God was inside that person. Mais et opérateur agissate. But he never did Mais car nothing. un jour, Just one day, Jésus wazala qui est rempli. Jesus that was inside Pour na mission à Ndembwana. for those kinds Ya of ko missions, libérer ba yo to free bakangama. those who were Etangwaye pour captured libérer. and he came to free Esprit m'avait them. pour vivre And the et spirits could not comprendre. live because they understood Muto ya ye kolongola biso. that this person has come to Na ba remove us. version mususu. And in some versions, Bazoloba ko troublé te. They don't Alors say trouble. pourquoi oye ko bénissa he biso. said, why have you come to destroy us? Pourquoi tu es venu nous tourmenter? Why have you come to torment us? La version pourquoi tu es venu nous troubler? And why have you come to trouble us? Jésus a troublé, Jésus a des ordres. When he came to give an order. Mais quand on a fini, c'est un mot trouble. And look how they brought it out as trouble. Aïe troublé, Never came to trouble. They come to put a lie. You are bad spirit. You can't live inside of this person. You remember one day that Jesus healed someone. That's why I can say he's a sinner. So, but he's also the son, or the child of Abraham. He has the right of deliverance. We have the right to deliverance. Le Spirit of God to operate, to give him a place, agir so he can work, et pour tous à la libérer. so he can be freed. Et Jésus-Christ, And Jesus, Balobi, Jésus les menaça disant, tais-toi et sors de cet homme. Toke bisonyo sotolobi, tais-toi, toke susu, tais-toi et sors de cet homme. C'est ça le message na biswa lelo. that is the message. Tais-toi et sors de cet homme. Tais-toi et sors de cet homme. Po oyebana ko kangisa molimo mabe So munoko you are able to shut the mouth of foza na God. nguya ya nzambe to You ya have the power kokoka of kati God. soza na nguya te Because if you don't have no power, oyebi na lisolo bato oyo bakatanaki bilamba batikalaki you don't take their kolumu clothes and stay naked. bafisi ya sekwa nayebi toke malema ne We're mbokutala going to mona go slowly, basengelo slowly. bake chasse bademo When to go. balobi au nom de Jésus-Christ que Paul prêchait
na komba Yesu okola banakuteya bima bademo baboyo bima and the demons didn't want to go. baby bademo bayebi Yesu And you know the Masiya demons know Jesus.